là-bas. Regardez le Congo. Ce pays de Lumumba. Regardez ce pays. Regardez les droits. Regardez ce qu'on fait à ceux qui parlent. Regardez des menottes. Souvenez-vous de Lumumba. Des corrompus, des Congolais, des gens qui tuent ce pays. On tué ce pays. On tué Lumumba et continue à tuer le peuple congolais. Vous le regardez, vous êtes des complices. On tue les gens, on tue les enfants dans des écoles. Vous avez l'argent. Les Belges sont partis. Et aujourd'hui, le peuple va parler et vous allez partir aussi. Les temps, on va vous balayer comme ça. Comme on a balayé les gens en Afrique du Sud. Na côté libo que tu t'es. Et Zambé ba ko manquer respect na et symbole yamboka. Il y a pas celui drapeau mboka était ni lamba. Bon bateau ba te kamboka. Il y a des gens qui vendent le pays et tu es conscient que l'État ya Congo ba o katango État ti jour ba la partie. Bato to zana bangwa. Mais bato ba na kati ya mboka a peto yebi. Ba pasola mboka, ba katamboka, ba dikisa mboka. De bato ba sa ba mbeba gayar ba longola ba sanction kofi ba ke kangi na palais. Hein? Mutu na mutu à subir selon ba acte posaki. Allez tina komawa na flatamezo ba 115 fois. Prêtre ba petina yo venga madame à l'hôpital ce que moi zana nuka bongo c'est que ba fouté nan groupe ba coopérant bakangi mboka mobo en otage. Nan vena l'état ezui nzela ya l'état venzati. Congo est à Tchad été. Le Congo c'est le pays le plus riche du monde. Ce que les Rwandais ont manqué de respect, c'est parce que les bateaux sont kébérés. C'est-à-dire que les Congolais sont kébérés. Et comme pendant que Moussala pendant mon akabongo moko, Ntimba moko, ingende moko mais baruke ritiki kriki trande. Toi tu continues à ndombolo na cerveau ba boto la biso. Bako boto la biso Congo soto continue à Libanais aye lundi jeudi comme benga ma patron. Ande kunangai na ye ko solo la nabino na kati ya loyenge oyo mboka na biso ekoti na yango pona bitumba minene oyo toze nango oyo bapaya bakoteli biso pe oyo ba politicien na biso ebele bandimi bateke mboka na biso bamemeli biso virus moko ya mabe. Virus moko oyo eleki meme Ebola na dega pona kati ya Congo. Virus wana kombo na yango tribalisme. Débat politique etiki musala oyo ya bitumba etoze nango bazoluka ko distraire te me ko dévier ba congolais na bitumba etoze nango po bitumba ezonga na kati na biso. Bandeko na ngai soki ba paya oyo ba koteli biso, ba Rwandais, ba Ougandais, na ba paya oyo ba zesima na bango, ba occidentaux oyo ba yaki na bango. Soki ba réussir étape ya agression, ba si pe ko réussir étape ya occupation depuis 2001 tango ba kamati ba institution ya mboka na biso nyonso tu. Metala pendant 20 ans. Bazali ko bunda po ba réussir balkanisation ya Congo po ba annexer est ya Congo baze ko échouer po na nini po na likambo moko bandeko na ngai to sakana na yango te bazali ko échouer po na problème ya unité nationale, conscience nationale, fierté nationale po yangonde ezali ciment bandeko na ngai. Histoire ya mboka, peuple moko avivaka selon son histoire. Tobo sanaka histoire ya mboka na bisote. Congo to usila ki ko connaître début ya balkanisation. Les 4 et les 5 premières années de notre indépendance, 1960 et 65. Tokota ki na kati ya balkanisation. Ngayo nazolo bela bino biso zalaki bana oyo ya génération ya indépendance. Tango indépendance yena mubulu wana nyonso biso tozalaki ba teenagers, ba adolescents.
to vivre yango ezete ke ba komeli biso bino lelo bokoye kolango mais biso to vivre yango. Congo ekotaki na balkanisation. Ba bengaki yango kutu balkanisation de kona ba jo benga yango congolisation. Terme ya balkanisation eboye ezalaki liboso congolisation. Et le Mobutu aye ko sangisa mboka ezongi uni et komi stable ba longoli vocabulaire néologisme ya balkanisation ya congolisation ba ye ko remplacer yango na balkanisation po Balkan ba ye ko sala yango eloko elingala ko sala na Congo na 1960 et salemi na Balkan yango ne komi na français balkanisation mais liboso ezalaka congolisation. Mande konanga ezeli sekite parce que eleko wana mboka epanzana ki tozalaki lisusu na mboka te ezalaki lokwa babengaka lifelo okozwa ben na Kasai baluba bazobunda contre balulwa bazobunda contre batetela contre baluba so okende Équateur epai ngai na koli epai na vivre expérience nanga pendant baane wana ya rébellion bambuza ya bumba okoya na lisalate epai bangombe ya lisalate bazo bunda na bangombe ya lisala bangombe ya lisala bazo bunda na bangbaka bazo bunda na bangbandi bangombe bazo bunda na bamongo bazo bundisa ezalaki lifelo donc mboka epanzanaki bande konangai oyo tozo connaître lelo c'est rien par rapport na oyo ezalaki lekoana parce que lekoana ezalaki biso na biso ba congolais ko ezalaki solution o bango bazwaki pote bakoka kosilisa yango na monaki soki lelo tobiki ezepona héritage oyo Mobutu na deuxième république batekeli biso bande konanga na histoire bazo talisa bino kaka ba côté négatif mais tango Mobutu asalaki coup d'état na ye ezalaki populaire bendenge lokwa tozozila soulèvement lelo ezalaki populaire pour à cause ya nini à cause ya balkanisation ya congolisation pour to panzanaki état ekufaki bendenge ezali lelo. Coup d'état na ye moto akosabino te ezalaki populaire même église catholique to kamata ba institution église catholique archevêque Malula kende kotanga na nini na livre ya nini ya Kestergat ba témoin bazali Malula asalaki messe ya Tedeum ba catholique so nazolo ba Tedeum ba yebi eze messe moneno basalaka ya action de grâce kotondo nzambe po nini touti kobima na liwa monseigneur archevêque Malula asalaki messe ya Tedeum pona ko remercier nzambe pona coup d'état ya 1965 bino bozoye ba histoire te na kati ya sermon wana soko tangi na livre ya Kestergata komi nini monseigneur Malula alobaki alobi na nguto alobi toze ko remercier yo pe toze ko reconnaître autorité na yo okoki ko compter likona église mubulu eye ko koto par la suite mais on a je ko tieze pona ko talisa simplement héritage ototigalaki na yango bembe ba étudiant ya Lovanium ba yambaki Mobutu après coup d'état tango akekuna ba yambi ba proclamaki ye le premier étudiant du Congo. Boye bien ngotin. Ba étudiant. Ezala ya Lovanium, ezala ya UOC, tozaki de quoi on a deux universités. Université officielle du Congo na Katanga. Ba yambaki est comme sauveur. Ba travailleur. Ba syndicat, tout ça qu'on a nini parce que autaki ko bimisa mboka yango bazaki ko benga ye le kwana unificateur bazo ko benga ye pacificateur po autaki ko bimisa mboka na kati ya balkanisation tozaki le kwana armée mine déjà zaki na mboka armée mosusu na Kisasa armée mosusu na Katanga armée mosusu na nini na Kisangani armée mosusu na Kivu tozalaki mboka epanzanaki armée mine ba chef 4 chefs d'état-major ba Lundula epai na ba Gbenye ba Sumialo epai mboka panzanaki biso toyebi yango tokotoki zamba tozaki lisu na venir te à cause ya nini ya tribalisation ba politicien ba tribalisaki pour politique yango ba morcelaki biso mboka muke yo botiki lelo Ruberwa na ba Rwandais ba ye ko morceler ba nini mboka na biso ezongi na ba province ndenge ezaki na 60 pona ko attiser ba haine ethnique intertribal bande kunangai oye tumba wana est plus dangereux virus wana est plus dangereux parce que le kola bango ba échoué ko balkaniser mboka na mandoki
Balobi, il faut maintenant to côté la bango, na côté ya koluka ko panza bango na kati na mbo na nini na bango moko. Parce que bandeko na ngai, unité nationale, sentiment ya union nationale, ya unité nationale ezali ciment. Parce que biso to na Congo toze na force, toze ba tribu ebele. Toze ba tribu ebele na kati ya Congo. Mais force na biso ezali ni unité ya tribu wana. Parce que nini unité nationale ezali lokola ciment. Biso ba tribu ezali lokola ba brique. Okoki kotia ba brique l'une après sur l'autre ti ici, mais soki ba brique wana ezali collé na cimenté ata soso aye amati liko na miro wana kokwe. Il faut nini amour national koyeba ke oyo ndekono ya zali na Kivu, oyo ya zali na Matadi, oyo ya zali na nini na Kolwezi, bozali kaka mboka moko, tata moko, mama moko, ekolo moko. Sentiment wana nde yango wana mindele ba meki pote ba koka koluka kokitisi kabola mboka ba koki nango te. Bande konanga to sakana na yango te. Parce que tango nga nazolo banabino problème ya complot international. Pona koluka ko balkanize mboka na biso pe ko annexe ba boma mboka na biso ko biteni bande konanga ezeli sekite. Nasiri koye bisabino yango mbala na komi yango meme na kati ya ba livre to komeri bino. Secrétaire général ya OUA, secrétaire général ya Union africaine, Salim Ahmed Salim, de nationalité tanzanienne, azaki secrétaire général ya OUA depuis 89 jusqu'à 2001. Tatawana ba think tank américain, think tank eze ba lobby scientifique américain na États-Unis. Ba senga ye tango azaki secrétaire général. Asali asengi étude moko secret na professeur mosusu pebe américain d'origine kenyane, Ali Mazrui. Ba yo batanga ka ba livre ya ba étude africaine, il faut ba Ali Mazrui. Azali fini professeur na université à Binghamton, na États-Unis. Salim Ahmed Salim, à la demande de la think tank américain, a sengi tato wana azali professeur ya sciences politiques et chargé na ba étude africaine, a sa la étude moko secrète. Pona kopé sana Ahmed Salim, a pesa na ba chef d'état africain. Étude wana ezali nini na kotangela bino pona komela ki bino yango na kati ya nini stratégie du chaos et du mensonge avec Mbeko. Eloko nini tata wana sengele ki kosala. Ce chercheur Ahmed Salim est na page 527. Ce chercheur d'origine kenyane avait reçu mission de mener une étude devant aider les responsables de l'OUA à démontrer scientifiquement aux chefs d'État et à convaincre les chefs d'État africains que pour établir ou rétablir la paix durable dans la région des Grands Lacs, il faut nécessairement recourir à la révision des tracés des frontières des États actuels, et cela sur base des affinités ethniques. Bomoki, tokomi livre yo boye na Mbeko esali sikambula misato. Secrétaire général wana azali vivant. A contesté. Professeur Ali Mazrui a outé kokufa na 2014. Mais boki ba think tank américain moko ba contester makamwate parce que ezali vrai parce que même tango tozala ki na réunion extraordinaire ya OUA na Lomé na 1997 sur le Zaïre kaka na conflit ba kotela ki biso yobo na nini Kamanda maître Gérard Kamanda wa Kamanda na butu na pesi ye dossier o na uti koyebisa bino tozaki nango. Oyo ya étude secrète o bazaki ko étudier pona koluka ko morceler mboka na biso abi me honoré oyo boyezai likambo tokotika yango to sakana tabe il faut Gérard il faut to beta mbela
Mais la session publique ouverte devant les chefs d'État, Kamanda Wakamanda a attaqué Salim Ahmed Salim, a attaqué le secrétaire général et a Oya, soigné en public. Kamanda Bimisi Sekirewana. Après la réunion, président et Adema. Nani Kofi Annan. Kofi Annan avec secrétaire général ya ONU. Bengi Sibiso. Keko nani na kati ya nini ya hotel nani na résidence ya nini ya Adema. Mais est-ce que makambo yo bouti koloba wana pona ba étude yo Salim Ahmed Salim azui ezali ya solo na bimisi nini copie na pesi na président ya Adema. Atali yango azui apesi na Kofi Annan. Yebi yango bandeko na ngai. Ezeli sekite. Nini commission tozalaki nango na parlement ya Vangu Mambweni. Basalaki enquête na 1994 nini 96 basali nini enquête après nini génocide esalemaki na Rwanda bazwaki ba élément oyo boy bimisi yango sur ba étude oyo boy ba Rwandais na ba américain bandeko nanga ezeli sekite yango na pesaka ba référence ba Rwandais na ba américain ba lengeli yango scientifiquement bakabola mboka na biso. Ezeli sekite on azomona ndenge lokwa tozo sakana nango na ba réseaux sociaux. Non. Ezali un problème sérieux yango wana lelo yo boye ba Rwandais wana lokola ba moni que ba meki na njela nyonso ekokite basé ko maintenant ko utiliser ba politiciens o bango bazo contrôler pour ba kotise la biso débat. Oyo ya ba jongi c'est la biso débat, ya tribalisme, conflit ya tribalisme pour efungole la bango nzela ba balkaniser mboka na biso. Oyo wana moko tokotike la bango nzela wana te. Un élément qui fout bien la merde au Congo, c'est le coltan. C'est juste un élément indispensable dans nos smartphones. Ça empêche à notre smartphone de trop chauffer et ça lui empêche d'effacer toutes nos données lorsqu'il s'éteint. Tu comprends maintenant à quel point ce truc est super important. Et pourquoi c'est aussi grave? Eh bien tout simplement parce que ce sont des femmes enceintes, des enfants, des hommes qui sont payés 2 € par jour pour extraire ce précieux minerai. Et il y a des millions de personnes qui meurent à cause de ça. Et tous les fabricants de smartphones, d'ordinateurs, de tablettes utilisent le coltan congolais. Et ce coltan qui pourrait faire vivre tout le Congo est sorti illégalement vers le Rwanda qui le réenterre pour qu'ils puissent dire « On est les premiers producteurs de coltan au monde ». Quoi ? Tu commences à sentir comment elle pue cette histoire? On se demande bien à qui ça doit profiter tout ça. Aujourd'hui, ce magnifique pays qu'est la République démocratique du Congo est gouverné par des États, par des entreprises qui pensent que ce pays est un portefeuille. Et actuellement, il y a un génocide qui a déjà fait plus de 6 millions de morts, perpétué par des rebelles financés par des multinationales pour pouvoir piller le sol congolais. On est tous liés indirectement au Congo par nos smartphones. C'est vrai que cette vidéo ne va rien changer. Et là, il y a plein de personnes qui vont dire « Mais pourquoi est-ce que tu l'as fait alors ?» Bah parce que seulement le fait de savoir ce qui se passe là-bas, c'est déjà un pas qu'on fait. Et un petit pas en avant dans ce monde, aussi petit soit-il, c'est quand même le signe qu'on avance. Des Rwandais qui représentent les Rwandais au Congo, je pense que vous allez voir qu'on va humilier ces drapeaux. On va humilier ces drapeaux ici. Les drapeaux ici, ce sont des symboles de l'occupation rwandaise au Congo. À partir d'aujourd'hui, peuple congolais, partout où vous êtes, on doit se prendre la chasse pour chasser Kanambe, chasser Kabila, alias Kanambe, alias Kabila. Il n'est pas congolais. Avec son marionnette Félix Tshisekedi Tshilombo, un voleur, un marionnette, on dit comme ça, peuple congolais, on doit chasser Félix, qui est le marionnette, un garçon de course de Kanambe, un représentant qui protège les intérêts de Kagame au Congo. Nous demandons au peuple congolais, commence un peu à déchirer ça, parce que c'est le drapeau qui nous a amené 12 millions de morts au Congo. Hein? Les peuples congolais souffrent à cause de ça. Ce sont des symboles de Rwandais au Congo. Ce sont des symboles de Rwandais. Ça, c'est pas ça, ce n'est pas l'œuvre du Congo ça. Ngai mama makala nazo mona pasi surtout pona biso ba handicapé pasi kolia pasi
Makamu nyonso passe bana zozo tangisa bangote lobi mwana tangu nazola na ndako muke ya pasi esika kolalisa mwana ta bimili banda kelale pa muninga memi akomi kuluna simbi lichette bokangelinga mwana bomeme na la police pona ke no récupérer mwana basenga $100 $200 na kozwa ngo wapi ngama okutu $500 na ye bakangote ngama okutu 10,000 fois o ekoma mwana mutu passe za na Congo bobongisa pona Congo tozo souffrir passe za surtout na kati ya makala biso ba mama makala to souffrir kolia na biso na passe kolata na passe elamba kutoka moko liputo posomba liputa moko ovana na ngombula mobimba okoko sombe lambate toza na kati ya mboka na biso moko pona nini passe aboye pona nini bosunga biso bana Congo boyokela biso mawa pona nini toyeka kala mokipoto nyokama poni tobotama ba Congolais seke nzamba ngwa ebaki biso te ayebaika bino bakonzi bino bozwaka bodondwaka na mabota na bino na ba famille na biso na ba famille na bino ale biso tozonyokwama nazoteka kowet o mumbongo apasi muto akende zelo kwa tindi mwana kende oteka sima nango azwa akanginga na koloba ke na tiki moyena tiki ezate poso na tiki lelo lobi na kolia nini paseleki bandeko botala biso tozo souffrir ba ope bazana mikili ya poto botala biso ba Congolais tozo souffrir mama na ngai malomombo kwa. Merci mama. Nani so sala mo liloba? Ngai mama eyenga na makala. Pasi eleki mobali chômeur. Ba société a na Congo ezalaka lisuute. Mibali basalaka lisuute. Et comment rapono vivre yo moko mama au telema. Toya ko telema mimbongo malonga ezate. Na teka kabwaka nzoto. Mombongo ya moninga alati elamba yepe mutu apasi lokola ngai soki akeleli azui oya eli puta moko enzuluka ki akangi aye ko tekela ngai. Na sombi na teki na leisi bana. Tango mosusu komona mutu mosusu pasi pele ki ayibi liputa mutu aye ko teka nga na ebite. Na sombi lera na kosomba na tanda baye bakangi yo reseller. Okokoma na leta boye amande $50. $50 na kati ya shako sikutu 5,000 na zanongo te. Bongo $50 na kozwa wapi? Pasi eleki na Congo. Bana kutu bazotanga te. Nazola na ndako manzanza. Na moyena tongata ndako ezate. Bana nazokotisa bango klasi te bana ngastu bazali papa. Pasi ya boye na Congo euti wapi? Pasi ya modelo. Oya biso bana bakomona malamu te po batata batu batangisaka bana batata basalaka te ekomi ponda ko elia yo mama telema est-ce que ta bino bande ko na biso na mikilio bozali bino batu boleisaka bana na mibali yango na eko tuna bino boye esukika wana ngai na sala mwa musala ya kokata bilanga makasi ezali lisusu te atozo bela kaka fo forcer okende kosala mwa bilanga ozwa moya ya koluka taka mwa ndunda soki ebimi ozwa moya ya koteka pona kofuta minerval ngo komona kuna bakokende kosenga na mwana moko o $100 koto bilanga yo zoteka mokala moko mamuso oteki 10,000 po ekoka $100 wana na kozwila ngo mbula nini moya kozwa ezate bana bazotanga te bana bazaya kovana na kati ya ndako moye ezate nazolala na angaro nazolala na kotanda saki moye nasomba te éponge ya kolalela ezate nakolala penza na tandi saki na lali na tie panzi wana bana pe balali batandi saki batie panzi wana toza na souffrance moko tozonyokama boyokela biso ata mawa te papa boyokela biso mawa tokoloba boye te tokosala boye te tozonyokama toza na kati ya pasi ya souffrance boyokaka souffrance toza na kati ya souffrance ya makasi moya koloba kuta ezali te manda suki wana yango to lobi mama pasi na pasi nazali na kolala lekolo ya mai sombule beti moya kolala ezali te tala modere yanga mama na yoyo na kopepa obanda leri ni soki mbule katani na dejera butu okopepa te shimarango ndeo yoko lokwa otandi batsaki otandi liputa ulali atali veve mobalite nako tuwa mbongo ngo wapi eza pachi mama osunga biso pachi eleki
mbula tsoki etondi posa okima soko luku ko kima okeno bana wapi kovuta ndako $50 $100 isiga nini oyo ankeno ko batama bana bazali me kopani ya hotsale dalite moi batala otira mai date yango nde totali patch na patch. Ngai mama Louise na lobiboye pona biso na libota mobimba en tout cas eza pasi na bokoli bana na ngai na pasi na koti bazamba ya maluko koluka ba misili ko bokola bana na ngai baye ko sisa classe na mbongo a pasi bongo bino penza bakonzi na biso penda bozali wapi kaka biso bongo ba mama to boma kaka nzoto biso bongo ba mama to sala kanyoso motema elingi to kozombongo ngo wapi ba papa bato bapesaka biso mbongo eko malelo oyo boye ba papa bazana mbongo te to komika komi nyoko makaka na kati ya banda kutala na lesika biso to zali kolala to zoko kosomba ta pièce elamba te to zoko kata kolia te na ndako mwa tomsona mike ya ngwana to zolia na kati ya ndako pe bana bazotonda pete to kokape kosomba ta fufu te ekolo masango tala na motuye komi to komi kosomba beka ka be katikati ya masango na mo ekolo afufu nde yango bana bazolia bazotonda pete bongo ndenge nini bana ngo bakoki kokende kobaluka te ndenge nini bana ngo bakoki kokota na motema mabe te na biso bapara yango na pe na suki kawa. Mbote bandeko na ngai nyonso ba Congolais kombo na ngai Thérèse Muteka na ye lisusu kolobela kaka makambo ya mboka na biso nazobanda nano kaka na Félix posali coalition na Kabila lobi kaka yo moko obandai kobenga ye Kanambe obandai kobenga ye Rwandais aza ko violer ba mama aza ko violer bana na biso aza ko boma elo posali coalition na ye aza lisusu Rwandais te elo akomi partenaire na yo. Siko yo yebisa biso Félix nani aza ko diriger na discours na ye ya Belgique alobi ke ba ko kamba mboka ensemble na Kabila yo so mona wapi Félix na mboka nini président azo kamba mboka na étranger pas seulement étranger mais criminel assassin oya bomela ye ba combattant na kati ya IDPS a viola ba mama bana a commandité génocide na est na a commandité na Kasai ba kamwena nsapu ba fausse commune koloba kutute de mutu oyo lobi bokamba na ye mboka et puis mutu ango azali na Sénat kaka ye ndaza majorité Assemblée nationale kaka ye ndaza majorité totali côté ya ba député kaka ye ba gouverneur kaka ye bo sikoyo bo kambana ye ndenge nini soki tolobi ke ezali continuité bino bozolo beza continuité te eza continuité ye kaka ndaza kokamba ozo bosana makambo oyo criminel wana sali na kati ya mboka wana siko yo za kokamba na ye bande na este kuna eske ye Kabila ka criminel wana oso yebisi ye makambo ezoleka na est oya 300,000 Rwandais oyo Kagame alingi akotisa na Minembwe wana kokipe mboka wana parti ya mboka na biso po Minembwe wana ekoma ya bango bazo benga na ba Congolais ba kolomboka na kati ya Minembwe po baya kokipe na ba Rwandais toza kokende wapi yo président congolais tozo kende wapi oza ko gouverner te tala ti na bureau na yo moko ba 15 millions ezobunga Mike Mukeba ameka koloba ameka koluka vérité ya 15 millions wana bozo kangise munoko bokanga ye na makala pona nini démocratie yango wana oyo za kolobela batu na Belgique démocratie ezate liberté d'expression ezate
tokosuka wapi peuple congolais botika na no fanatisme o Félix Béton ya nini eba 80 fausse commune wana azolobela ngo te kimia silence radio liboso nde bazali kolobela ngo tango nano azwaki pouvoir te mais sikoyo kimia lokola bazosala na partenaire na ye rwandais criminel assassin yango wana kangisi ye munoko moyen aloba lisusu makambo wana ezate bande il faut tofongola miso mboka eza kokende mpona fanatisme na bino wana il faut koloba vérité soki vérité ezali il faut kolobela mpona korécupere mboka mboka wana esekeili mboka wana esetekami na maboko ya bapaya donc il faut siko totelema biso nyonso il faut totelema biso nyonso mpona korécupere yango po soki totali kaka boye esekei nango biso tokotikala sa mboka bande totelema ezali ka continuité na kati ya mboka na biso régime otoboyaki nde yango oyo komaltraité ba congolais insécurité totale na mboka donc changement eza te kutu ekomi kutu pire makasi koleka tokosuka wapi bino pe kaka oh Félix Béton Félix Bonaboy te bandeko boza ba aveugle boza komona makambo eza koleka ou bien boza koloba kaka mboka wana ezali mboka na biso batikela biso il faut nde tofongola miso tozala vigilant ingeta. Jeune leader du PPRD, béret rouge, déclarant ce qui suit. Dans l'espace de 6 mois de votre gestion, nous avions constaté la dilapidation de plus d'1,5 milliard de dollars américains laissés dans le trésor public par le régime de Joseph Kabila Kabange à travers des voyages touristiques et d'autres projets mafieux. Vous avez trompé pendant plusieurs décennies en prétendant que vous luttiez pour le bien du peuple congolais, mais la réalité vous a rattrapé en l'espace de 6 mois. Le slogan « Le peuple d'abord » s'est transformé au ventre d'abord. Peuple congolais, Téléma, trop c'est trop. Ezaba biloko mo lelo ifuna loba vérité. Coalition wana ndenge ezana ezaba cop oyo Jama Kabunda akenda kosala po akota na bureau Assemblée nationale. Coalition wana président Facha yebaka ngote. Jama Kabunda koma pena ba pirier moko boyi ba sankara na e o soya lobi likambu ba protégeaka e pesike ayaki na makambo ide pesos koti eza lokola parti moko boye mystérieux balinga bakunda Tshisekedi na cimetière poubelle à Gombe bayebisa mutu te batu baboya Fati bakenda kosala ba makambo na bango una ba mastane ba Madidi Martin à Genève bayebisa mutu te sans mot d'ordre batu baboya ndenge mona makambo ya coalition batu basepela na ngote mariage oyo ezalaki lokola mariage ya mosantu na ndoki na nganga soko du pouvoir kanga Kabila ya Fati Kosanate Papa Lobaki soko du pouvoir kanga Kabila ya Fati Kosanate Papa Lobaki soko du pouvoir kanga Kabila oyebisa peuple kuna ke alala ba obetai na lobi na kombo ya Tshisekedi akenda sa mabili oya komata kuna yeka koloba ke mariage ya FCC na caché continuer lelo bako betai il a tellement que Facha ko découvrir makamunyo sa mafia salaka na est alingaki aboma Facha to kende par 1000 chemètres lelo mokili ba pesanga raison là na loba ke Kabila c'est le Satan du Congo batu balobaka oyo lekisi o melaka biloko po lobanga non na lingana nga nguti makambo na loba na bino même Kabila ye bien que ezana jeune moko na IDPS o babenga réserve de la démocratie na loba na batu ke batu tout bako ke kinga kati menga na okende na ngati coalition wana mini bozela bo mona karate
ndenge nalobaki coalition ekokufa yango loko bana bazoloba badelivre ye Kabila akende se pays te Kabila bajuge ndenge pauvre akufa kaloba Kabila bakanga yao Kabila akomona ndenge tokosala demokrasi yawa basalile biso kasho na zo tomona ka Kabila soko akei na se pays akosala net mbemba azaki na se pays ya boti ayebia Kabila azalawa toboma Kabila ndenge papalo. Alors eloko tongaki to senga kaka na communauté congolaise partout bozali dans le monde, ceux qui bozali kolanda ngai, il faut toyeba d'abord que non oyo ya biso mboka Congo ezali une occupation. Soto lobi ezali une occupation pour dire total événement nyonso banda Félix Tshisekedi azwaki en tête ya République démocratique du Congo jusqu'aujourd'hui il y a rien qui ne marche. Donc na principe nyonso azali coincé. À lui maintenant de dire à la population congolaise que non, moi je suis coincé. Là, toko aider. Tozonga nanu sima, natango Moïse Kabila zoka pouvoir. Abombaka jusqu'à point ayebisaka population congolaise que non, ba Rwandais baza kotele melanga na pesa bango parti ya Kivu. Yango moni tobomaka ba Rwandais na maboko. Eloko tozo senga na monsieur Félix aleka aloba a dénoncer. Parce que ti lelo biso no stoyebi yango pouvoir o ya vandeli ezali pouvoir moko négocier. Donc ba négocier pouvoir. Alors yango to komiti na moment tozo mona que non pouvoir négocier et komi na yeti na ba problème oyo komi ya ba accident tout ça. Donc azali mal à l'aise azali coincé. Ayoka sonité a solola na population congolaise ba ko aider. Parce que biso toza kolobango jusqu'aujourd'hui mboka na biso ezali ona occupation ya ba Rwandais. Bato bazwa banoma ye, bato bazwi bapesi ye soit bapesi 43 ministres acha. Bato wana bakotika la jamais ko accepter Félix azala na réussite totale na mboka wana. Eko simba te. Même makambo ya classe ya gratuit eko simba te. Bakabili bakotika la ka jamais ko accepter Félix azala na réussite. Muto bango bache baza ko contrôler de A à Z akotika la ko sala eloko moko jamais yango toza ko lobaka ke boye ba yango mboka wana ya Congo eza sous occupation ya ba Rwandais eloko liboso futo lukanana bato o yakinda ko négocier na bango il faut écarter bango nde ya kozala na kimia tant que akozala kaka na bango akozala mal à l'aise jusqu'à tel point bakoboma ye. Nenge to bandi komona boy. To pese sous 3 mois ou etikali, 2 mois etikali, total la réaction ni nego salama. Parce que aza vraiment coincé à kotikala ko sali le côté. Yango biso toza koloba toujours que Félix a kotikala ko réussir jamais na bandoki o ya kangamaki na bango. En tout cas, eloko toza kolinga to loba to lamusa population congolaise que mboka na biso ezali toujours une occupation ya ba Rwandais. Bouti kolanda soki botalaka ba news bouti kolanda ke ezana 137 ou 132 ou 134 réfugiés libyens batindi bango na Rwanda tandis que Rwanda lelaka mabele pa na biso lelo Rwanda aya koyamba ba réfugiés sort nango ezanini ba réfugiés na bakozwa bango bakotisi bango kati na Congo alors ba Rwanda bakozala sima ba Rwanda ba réfugiés wana ponini ba combattre toujours mboka na biso bango souci na bango il faut bazwa parti ya est et comme état na bango Kabila akotika la jamais ko accepter réussite ya Félix réussite ya Félix c'est pas ya Kabila ezali échec ya Kabila alors bango bakolinga Félix ça la paix échec pour bango batika la toujours ko vivre sima ya Félix nde fois yeba eloko nini o ya solo na bato wana eloko nini o bato wana bayebisaka ye. Tokomi komona lelo même garde du corps rapproché à Kabila. Aujourd'hui, garde du corps rapproché à Félix. Est-ce que Moutouana bozo kaniselo on na vendre la rapembeni wana? Alors Félix azana danger. Félix aluka aloba na population congolaise. Mais je ne crois pas Félix akokoloba. Parce que nyoso Félix azo sala, il faut zoka ba corps et pas ya Kabila. Kabila ne peut jamais accepter Félix aleka aloba na population congolaise et kotika la rappe ko sala mate yango bomoni Félix ezakaka sorti et puis na ba sorti wana total na mboka na ndenge zali sorti ya président ebimisaka mbongo na kati ya kesa l'État
Combien de voyages Félix a sali? Ezokotisa nini na Congo? Ezokotisa lo côté, ezaka na ba sorti. Tandis que na Congo jusqu'aujourd'hui les gens souffrent. Les gens souffrent na ba niveau nyonso. Avant nanano to mekana ko solola na ye. Sokazo kima ko solola na population congolaise. Abimata libanda a lancé communiqué que naza coincé population congolaise a ko yedeye. Lelo boyokyo tango batu batomboke kuna bakene na kingakati. Bomoni makambo eleki. Secrétaire ya parti UDPS azoleka azwa koloba eza batalamuka. Eza nanu batalamuka te, batalamuka baana bango minduki te. Yo kanisi avion na pokende ko dévier yango eza na car présidentiel na kati. Ofoza na maboko pamba. Ofoza na munition pour dévier camion avion wana. Eza lamuka te. Batika ko sala ba mouchoir wana koloba keza lamuka non. Eza nde problème ke Kabila o azali chef na bango nyonso. Mutazo sala biloko wana. Eza batalamuka te. Toti kana kotala lamuka. Totala nanu oyo aza na sima ya Félix ou soit oyo aza liboso ya Félix. Soki to écarté mutu wana ba bêtise na Congo isili avec Kabila bêtise kotikala kosila jamais na Congo. En tout cas eza ngande kona bino na ngaka natalisa bande kona biso o bazomona ke toza contre Kabila Félix toza contre Félix te tozolingande Félix azale veiller parce que na babiloko wana soki akufaki tolobaka na biso kaka tokosala mobulu moko tokosala ezate toza na arme te tosala mobulu est-ce que basalaka mobulu na munduki soki lelo bana muro bakengela Kabila batelemi wana Congolais ni na kobima bimisa tali ibanga baba Kabila zotambo na Congo à l'aise Kabila ne peut pas être à l'aise au Congo tant qu'aboma ba Congolais akoko zalaka l'aise te yango tozolo banyoso na justice sango na makambo ya Congo ekomika kopesa pasi tolongola nanu mutabandundu mungala muluba muswahili tozala nanu Congo moko toyeba na tango tozalaka ensemble bit na biso zalaka nani akende bit zalaka vrai que mutu wana kende totika na ba problème na biso entre nous les Congolais toko bandesi ya ko s'en sortir parce que lelo to moni place to komi place Kabila komi si biso to komi na suka to komi même kolela to lela te to yeba mutema mabeza na biso ba Congolais yangwana tozwa pouvoir na biso na maboko mais lelo tozwa pouvoir tozongisela Kabila pena ngana talisa kaka bato ke mutu aza na position de force a négociaka jamais na mutu aza na position de faiblesse à l'époque où avato kende na Korea Genève Kabila azaki na position de faiblesse c'est biso te pesi Kabila mena position de force Kabila ezalaki na projet aluka bima kende biso totika na Congo na biso deke kaka ekomaka ono ngana longwe yango Kabila zwa force wana nyonso yango akomi ko manipuler lelo lisusu ba Congolais yango moni lelo komi premier ministre akomi ko lobango ke na pesi félicitation na ndenge Kabila poni ngai non totala nanu oyo bazo souffrir eza biso ba Congolais Kabila kotikala ko souffrir te ba Rwanda ba ko souffraka jamais na Congo ezaka ka biso nde bato sa konyokwama ngande kona bino Olivier Omayecha combattant na kati ya Cardiff pays de l'Ouest toujours bundela toujours ekolo to biso ki tozo sala ba message ote moyen peuple en chose à la éveiller ezalité na lisusu lelo pona ko beta lisusu c'était pona makambo ezoleka na kati ya République démocratique du Congo mboka na biso boye bibino nyonso etani nini tozali nango après ba élection 8 mois yango yo rien ne marche toujours baza toujours kokosa peuple congolais promesse et promesse rien ne va tant toyebisaki bino ke Tshilombo Félix Tshisekedi Tshilombo atikala ko gagner élection te Kabila mutapesaka ye mutu moko andimaka biso te bobengaka biso ba aîné batamité ba mabe moi qui vous parle ici je suis Moulouba mais pourquoi na côté la Félix Tshisekedi parce que ce n'était pas lui qui avait gagné les élections. Il a fait les pactes avec Kabila, Kabila a pêché le pouvoir, les lois comme marionnette à Kabila, tout ce que Kabila désire, il y a comme il a des pour ça au Tshisekedi Osala pour y donc partenaire n'a vu comme Kabila. Kabila au Félix Tshisekedi a finga qui boutou moi il lobby aujourd'hui partenaire nae Kabila. Toujours on a sous na sima, tout à la image au Félix Tshisekedi azoloba pour à propos ya Kabila.
Ce qui totali lelo, c'est le contraire. Félix Tshisekedi akoma kokumisa Kabila. Tozongi sous na sima na kata Genève, tant bazaki na Genève, Félix Tshisekedi ba voté Martin Fayulu comme donc candidat unique et opposition. Félix Tshisekedi azongi base na EBC yo biso to boyi tolinga yo ozala candidat. Félix Tshisekedi aleka na TVF biso base nanga boyi moyen azala candidat. Moyen atique la Fayulu ezate Félix Tshisekedi acha candidature. Aujourd'hui là, c'est les mêmes bases. Oh bazo boya accord ya Tshisekedi na Kabila. Félix Tshisekedi aza incapable ya rondima base wana. Omoni ke ba soubassement ya makasi ezalaki kuna. Comment ça fait-il avion ya président et sali crash. Ale base etomboki elobi accord wana tolingi yango te. Inyola kisake basara likopana ndoki te wana eza premier soin. Deuxième soin to ebite soki kozala nini. Donc peuple congolais on a zali kosenga biso to fungola toujours miso partout ozali. Ba bazana Océanie, na Asie, Amérique, partout dans le monde. Soko ozali na moi idée ya kopesa pona bonne marche ya comment to kosala pona Félix Tshisekedi alongwa na pouvoir, il faut to sala yango. To baisser ba boîte Félix Tshisekedi Obomi Congo. Obomi Congo. Comment ça fait-il dans un pays où un président signe une ordonnance? Depuis Félix Tshisekedi a signé une ordonnance, il y a Kyungwa Kumwanja. Na les Moutoua Kabila, wana baba na musala. Ti lelo Félix Tshisekedi balise biso kezo gouvernement koti bako bato wana bako banda musala. Ti lelo bato wana babanda musala te ba papa ba mibimba basopana ba poudre na mutu. Pour la Sabino que Félix Tshisekedi c'est une étiquette na kati ya Congo. Azana eloko moko te na kati ya Congo, c'est une étiquette. Ti lelo ba papa na basala ka musala te. Félix Tshisekedi problème ni esi la raté. Aux yeux d'ambongo na ba voyage zo sala o koti d'ambongo famille no ebongi. Oki kotika pouvoir tozong c'est la mukolo pouvoir na ye. Tolela ki awa Kabila kende yo pesi Kabila porte d'entrée ya kotika la kofanda na kati ya Congo. On va vous lapider avec votre famille un jour. Hein? Trahison oyo sali peuple congolais Félix Tshisekedi un jour. Oko futa yango na famille na yo. Oko futa yango. Ba congolais nyonso ba kufa, ba Rossi Mukendi Chimanga, ba Thérèse Kapangala. Aujourd'hui on te pose la question lobi oki ko fine te. Ça c'est quel président qui répond que oki ko fine dans le passé te. Yazuta la o eza liboso. Ah bon? Donc ceux qui m'ont abonné na sima yo to ko président yo ko landela été pas yo finité. Tout ça c'est pourquoi? Tout ça c'est pour garder partenaire na yo apesa pouvoir. Muto simba été. Peuple congolais to fungola miso. Marche ezali ya CLC ezali le 17 na kati ya Kinshasa. Nazali ko benga nazali ko sala appel na bakinois nyonso. Mama ko kene musala te sengana nous pose kende na marche ya CLC wana pona kotelema makasi soki totelemi te moni pression Kabila totiaka ye wakomia na suka ayozwa chilolo atie wana toza kosenga pression wana ezonga. Donc marche ya CLC ya le 17 mutu azanga te bandeko na ngai boya ebele mutu azanga te. Nazali kosenga bino pardon mutu azanga te na marche wana boya ebele bolakisa Félix Tshisekedi Tshilombo Raza Moïse baza imposteur. Tu dois refuta yango un jour Félix Tshisekedi refuta yango. Biso pe tokolemba te. Tokolemba yo te Félix na ba vidéo tokolando sala toujours pour na ko conscientiser peuple congolais partout bazali balemba combat oyo te. Combat ba Thérèse Kapangala ya ba Rossi Mukendi Chimanga. On va pas laisser ça. Donc bano bakufaki oyo boy ko fini na bango oboy ko fini pour na partenaire na yo. Biso to tika ngo de Félix. To ko senga révolution makasi ça de manakati ya Congo wana. Un jour viendra. To ko lala ko la mukaka boy. Révolution ko sala beaucoup pakata bambangu. Félix Tshisekedi. Merci. To ko joyeux un jour au tika pouvoir wana. To ko répondre na ba acte na yo. O nyonso oyo sala ko répondre na yango.